L'UBC, l'université belgo-congolaise, ouvre ses portes à Kinshasa. L'UBC organise 4 grandes facultés: sciences sociales, économie et gestion, développement communautaire et environnemental, faculté des droits, un terrain de plus de 100 hectares, une télévision moderne, une bibliothèque, une salle d'informatique et un cabinet d'assistance juridique. Et tout cela pour faire de vous des cadres émergents. Avec ses professeurs visiteurs, l'UBC octroie des bourses à ses lauréats. Inscrivez-vous déjà, rue Louosi, numéro 11 à 13, à Kassavogo. Téléphone, plus 243 81 60 00 634. L'UBC, sciences et culture de l'excellence. Monsieur Mamadou Siribé, où est-ce que c'est? T'es venu d'abord récupérer mes contenus. Il y a une agence là, je sais pas. Agence ya douane. Agence de douane. Quelle agence? Louvounou Export. Na matadi bayo kakombo Louvounou wana baluka moto na bakangaye. Kokende gauche à droite, tu as grâce à ça moko. Awa zena matadi. C'est vrai. Avenue Major Bango, numéro 6. Blessing Business. Agence ya douane yesolo. Kende na adresse tout na bana matadi nyoso tout baye bien. Bango numéro 6. Voilà. Merci beaucoup, monsieur Jonker. Oza agence en douane Blessing Business. Nous allons prendre le dédouanement et import et export. Solution na yebisa qui est les alliés Blessing Business. Maintenant les solutions est venue. C'est conteneur. Ici à la Walla village. Atika la Walla village. Aïe se vende kunanga na Bamako. Blessing Business des solutions. Vous en à Dubaï, vous en à Canada, États-Unis, Europe et partout. Agence de dédouanement Yangoyo, Blessing Business. Vous avez posé à dédouaner biloko. Yaka, vous avez un point à bino. Rapidité, sincérité, ce qu'on ligne livraison à domicile. Partout, place aux alliés. Vous avez un matadi in avenue Major Vango, numéro 6, commune Nzadi. Non loin, il y a Noguera. Numéro on a vu ces alliés 089 98 33 087. Blessing Business. Agence ya douane ya sûr. Bouyei malamu na Sara, application ya Afriland First Bank et sali na téléphone. Salela misolo na yo na tango nyonso lingi. Na Sara Banking, ezande bank na chombo na yo. Tinda mbongo na yo na bokengeli nyonso ata ofandi na ndako. Consultez solde na yo, landela ba crédit na yo, sala ba virement bancaire, senga cheke na yo, topé tuna motuna pona kokoso ya lolenge nyonso. Elongo na Sara Mani, biso nyonso tokoti masolo ya bank na chombo na pete nyonso. Afriland First Bank a komiseli biso libenga na ye na téléphone. Ata oza na compte bancaire te, salela mbongo na yo na téléphone na yo na kimia nyonso. Na lisungi ya Sara Mani, okoki kotinda pe kozwa misolo, kosomba crédit na yo ya communication, kofuta mbongo ya biloko sombi, tembe sili. Kende na lombango ko télécharger application na yo Sara ya Bank Afriland na Google Play to App Store. Pe kimambango na agence Afriland o ezwami pene sika ofandi po ba activele yo Sara. Sara, Bank na biso et longo na biso bipai binso. Afriland First Bank. The Pack. Mbote na bino balandi nyonso bosolo na politique officielle tokutani sous lelo mokolo ya liboso lundi 28 septembre bomo mesano boche ba TV na bino boza kolanda biso motema likolo parce que lelo nde to bandaka semaine ndenge to lobanga mokolo ya liboso lundi mardi mercredi jeudi vendredi nangonga ya 11h ndenge to bandi bo. Merci na ba étudiant nyonso bayaki lobby ba élève bazalaki ebele lobby na tene de la Gombe. Pambate lobby na tene to salisaki concours de bourse plus de 4500 au total ya ba étudiant ba yaki pona kozwa part ba yaki ko beta nzoto ezalaki malamu. Merci na baboti ba basalaki confiance na univers service boso na politique accompagner na communication. Merci na général Silvano Kasongo pona police pambate police azalaki pona ko encadrer ba mesures ezalaki respecter na pesi bango longonia. J'espère que ba lauréat to pesa bango pe possibilité ya komona na pe na koyebana nyonso ekotikala ekomonana. Je pense que nyonso koleka na traçabilité ya malamu et puis transparence ndenge tolobaki. Bozana beni à travers la radio Mont Bleu, bozana na biso na Bunia, na Butembo, bozana Congo central na Madimba, jour pour jour ndenge toza koloba rentrée parlementaire et assemblée provinciale.
Pambate l'Assemblée nationale, c'est Salamaki Outa les 15. Boyebi qui est Salamaki Mokolango à Liboso, sénateur à vie Joseph Kabila Ayaki et Salaki Nenge Tomonaki. Mais ville à Kinshasa, rentrée parlementaire dans le Salama mercredi. Donc les autres lundi, ceux qui ont lobby mardi mercredi, bas député provincial à Kinshasa, baza kozonge la musala. Alors, bas député en provincial à Kinshasa, bango na gouverneur ya ville à Kinshasa. Après bango bazwa mandat ndenge baza lelo tokei 2 ans ngo. Eloko nini bango ici basali. Est-ce que ville ngo ezotambola malamu? Lelo toza na problème à mai. Lelo toza na problème ya courant. Toza na problème ya nzela. Toza na problème ya éclairage public. Ba problème ya bongo na bongo. Makamba ba wenze, makamba ba école. Ville à Kinshasa eza loko la capitale te. Ville à Kinshasa eza loko la mutaza na mboka. Non, on a mon capitale à salité à Mbindolo Boété. Alors que tu as la gouverneur, alors que tu as des députés provinciaux. Les députés provinciaux, la plupart à Kinshasa, la plupart des députés provinciaux à Kinshasa, ils staffé, ils chef coutumier, donc, on va tenter de parler de ça, mais en même temps, l'Ikamouya Lamouka est un problème. Lamouka Mouzitu, azalaki na poto confinement ekangi 5 mois raison ya malade to comprendre mais Mouzitu yo azongi siko Mouzitu azongi fayu pas azongi uleke basala kaka remise et reprise ndenge zalaka ti siko za ko umela eloko ni eza ko umisa bango to ebite tangu suma yela ngo ko bimao pona yango avant azongela makambo na ya classe Mike Mukeba Nkoso honorable député provincial Eli ya Lingwala mbote na yo mbote mingi. Toyambio na tongwa lelo motuna peut-être tobanana noté mais félicitations parce que natanga mokanda mokwawa mokolo euti koleka ba primé yo na prix Nobel ya paix ya démocratie na lisanga ya bandeko wana bamoni kozali moto yo ozo ko assumer makambo oza moto ozo wanga na ba position na ete ozo likambo te ya liboso na pesi yo matondo mingi tango olobi yango loko okoma ko na moki mobimba na zui singanzela nyonso matondo ndengo pesa sango na mbano ba pesi ngai e ali ngai te e ali mbano ba pesi ba kongomani makasi na ngai e uta epa ba kongomani nzambe moto tombolaka ba kongomani ba tombolaka e ali mbano ba pesi bango ndenge nga na tele makandenge lobaka e ali nde ba kongomani ba batena tema na loba mbano wane yali ya mukeba ite nga mapeka na ngeza ya kokita na musali yali mbando na bino ba kongomani matondo mingi bobetela yango tolo bodondo na yango kasi ebo sensa biso tete etumba yali nanu toko matete matabiso na motolo kwa kwiti ya miliki toke na etumba te suka demokrasi ekota tokota na musala ya solo ya ko sala te nkita ya Congo efuluka matondo mingi boni mikolo yo na ebité situation politique nous zo banate ozana la muka bato miso batinda ki déjà na cash na ebité soki pe ozui lupango na bandal to la lingua la situation no tamboli babi ba pesinga mbongo mbongo bala bagezaki soki $800 mo ba mosu babi millioni $300 ndeko moko ayete na ndako nda bi ba kongoma ba mosusu bokaboni yo na bo moino yo somona $3 millions ya ba sansa yo kokufa komona yango ya ba sansa ngai mongo na mibu na nango na mona yango ka na film non na mona yango na miso te ponga zaki na mopandisa na ko sa na banki te na ko sa epa ya bulamata te na ko mona na millioni $300 pai wa ba mosu babi $800 ba mosu babi $20,000 ngai na yo yeyo awa na pa na kana lingwala moi koko so mikolo biso ba député provincial to ko kelela sanza so mine yango ifute ko yakate sanza mine biso ba député provincial ya Kisasa okotuna Gentindi Ngobe habite crise ya coronavirus sanza mine yango to ko kelela na vai na okela nga na ndako soko elekeli nga mingi na dui chombo na nga na bengi moto na yebi o ande o akwa bango ne tando ekete o nga na salisa kaye poawe komisoto koyokani makanisité na politique ata moi kama moko ya dola okabelenga ekomi ngambo poso ko saisi moninga engo baboni akomi mombu na yo nyonso yo koloba ndima so moko muso abili kambo eza mabe otindi ba na tando ke yo na basaisa yote na bo moina yo basaisa yote yo ngai pene na ali anaki mobwana na bato na saisa kate siko position actuellement na ali na lamuka ozaka na lamuka na ali na lamuka na ebisi ba kongo toke malembe na jo kongomani boy bolanda ba dongolo miso te
ngonga moto ekata makambo so na kepa Félix basombi ngai so to Kabila asombi ngai sima sanza motoba ya sanza zomi na mibale nde to koyeba so basomba mukebai boko kosa bokomi okabanga ya kokaba pona lobi na bino likambo ya solo bozangi nzela ya koyebisa ngo bakongoma na tuni bino lelo wapi destitution ekei wapi bokomi koya o alo babo destitution ngo soko tambo mwamba ye tali biso te destitution ngo ko za su tambo te ko za pep bosuki et mon nini boso ya bakongomani te likambo bolobaki bolengelaki yango te sikoyo bokomi okabanga ya kokaba kabanga epa ya fenga tata mo baboko zana lamuka ou wapi nga zana lamuka ou wapi ka o to saka en Genève nga bi lamuka mosuté lamuka mosu na ko kasango nango na mwe bilenge mo basé lamuka na ba réseaux sociaux ba ko benga lamuka populaire banga yebi yango te nga na lamuka o to sana Genève boni ba $50 aujourd'hui déjà no makambo akama makambo akama riso zimbongo na quand même yo pe yo pas dit ça ngo so na botuna ngana sala kino émission asuka osengaki 50 na yo lelo yo tokutani note bango mi balé ba ko yoka te bongo ba ko sisa likambo akama ne donc kamari zana na bango mi balé bango wana ba ko yoka te ba sisa likambo ba ki na poto yango otoko lobati na lingi na kota la question na directement mais na ngana silisa parce que yo pende ngozawana baza ko accuser olembongo ya elenge mobali Merlin wazaki no mikonyo c'est le loi en prison au kamati likambo mboko batindi lembongo a Merlin pesa ngai numéro ya vuvu comment sanga yango comment se fait-il au cause na ye awa koloba na inga koloba te ngape na sesa kabata na sala pe moto moko atinda kimbongo kama mitano ya $. Nga na yebi yete natika so yete atinde pa ya Joël Kombe yalaki pona kosunga Merlin pona ba avocat $500. Joël Kombe motoye na mbongo wana na django na maboko ya collaborateur na nga Jimmy Kala aka django pa Joël ayena na bengi ba avocat babi ekokoka $500 te ba kongomani bo limbisa ngai na ya koloba makambo na kanga tina bango te j'ai ajouté $1200 de ma poche 1200 et ça 1700 ba pesi ba avocat pour ba avocat basi sa musa lokole du mois mikolo tata bato pesi mbongo ako bate bato ba yeba ete batine mbongo bakumo yima yima na benga ki Joël Kombe ayebisi bango numéro ya Merlin yango bo benga Merlin yango na ko senga wana likambo ya te numéro ya Merlin na pesa bato là za na prison na pesa numéro na izakata ngazaka libanda na bo benga ye awa toko bundamba mosu so kola sungi sima mikomi ba misato kala mingi mba mosu te Merlin ozali banda to ozali ba bo bengi ye Merlin aloko mwana na ngai na lia kama teke na Merlin na mesa ngala kamata mbongo wa mwana ngana lia esika ali wana pasi ngana lala kamala mote pona Merlin po Merlin akoti boloko likolo etumba na ngai e bongo na mibu ngana na ngo na kamata be $500 na kamati na ngoli na lie tipe na oki elengi na lali ata moi si nanga so oki likambo wana ko zaboli na ndako bana nanga so oki tenga lie mbongo o batine te po sunga Merlin basambeli ne basa musana otaba nanga na miso botika ni likambo wana très bien na si na pesa ki numéro ya Merlin ya Joël Kombe acha lobaki yango ngai so boko ko senga makambo boko luka boko joate po esika so boko loba na ko ya ko yanula très bien alors tout ça ko poussana ndenge na ngana informer bino mokolo ya vendredi révérend évêque général Dodo Kamba Israël ya zapendo ina ngai asalisaki conférence de presse ndenge boza omona na bilili conférence de presse wana ezalaki pambate bayeko lakisa arrêté bayeko lakisa penza mokano l'état azui kondima bando ye aponami lokola mokonzi église de réveil évêque général nde bapesi yango donc likita ya basoni kafuta na likita ya bato nyonso baza ba Jean Bosco Kindomba na bato nyonso ba na kati après conférence de presse nous pouvons conclure que ils sont dans le faux c'est-à-dire cop na bango wana eza cop moko boye ekozanga mutuna makolo à part oya ba Israël Dodo Kamba bango nde bazatu bazala nzela pamba te mikanda yango emonani parce que tozaki na conférence de presse totuni yango bokozo intégralité nango na pokwa TV za radio te na 19h bokozo yango bomo mesala alors ndeko mukebai olobi ozana la muka curieusement des complices ya bato bayoka na makasi na kati ya la muka c'est vrai que Bemba Azali Moïse Azali ndeko Muzito Azali ndeko Martin Fayulu Azali mais mingi pena ndenge bato basolola ka moi mingi na ebite so eza pona distance mais
Fayulu na Muzito baza penza moi collé moi makasi. Bango mibale depuis la muka ezaka na pouvoir nango ya rotation yo zui awanga pe na zui et bandaka liboso epa ya ndeko Martin Fayulu ye muto bandaka nango tete e bandaka pa bemba Katumbi ka yemoko Katumbi na Katumbi Bemba après Bemba na zui Muzito Fayulu sikoyo Muzito esengeli na pesa Fayulu mais uta ekomi makambo ko pesa na échange otilelo baza ko sala te ba raison ni nezo ko sala ma remise et reprise le za ko sala ma te ni nezo bloquer obi makambo mangomba tikana funga liboke moko mbango na koebisa secrétaire général ya enseignement primaire mobulu oyo akokotisa nga na ali motindami ya lingwala mba mosusu bandimi ya Islam babundaki wana na wile pulu chego ya wana likolo na ye secrétaire général ya enseignement primaire bako basoki jama esoko mangobe so mangobe ekomi représentant légal mibale ekomi coordonnateur national ya école conventionnée mibale makambo ya kosala ko mona ngo ya solo o ye secrétaire général ko sala na ko belela ye awa atika ni makambo wana bato bana lingwala bango bato asaki assemblée générale bazuze bakati likambo ye ako komala mokanda tenako za bazuze bakati likambo ye ako tia bato mosusu basala esika ya ba école conventionnelle na koya nango na bozindo mba mosusu ndeko yango na ko bisa yo na yebisi yo bakongomani bokangai na ko ba meli likambo bo tia ngo na motema. Vous connaîtrez la vérité vous affranchira. Bokoye ba solo kokangola bino ba kokosa kabino te. Okingai solo moto kokangola bino moto kopesa bino makasi. Mozito na falu baki na poto. Biso to oki pasi awate ya koloba. Remise reprise ça mité pour na confinement. Pour na confinement. Baye awo. Sanza moko na mikolo yango. Basi basi remise reprise. Et bon remise reprise ya la muka kaka ya pamba ba ko kokate. Ya Congo nga ozaboni. Tunga okumba mboka ngo boy. Olobi soki ezalaki ya Congo. Sezaki ke moko aza président. Na yango na ko tuna nga zaboni. Oyo kaka ya la muka. Ekomi ngambo. Glissement. Sanza moko ekoki. Donc Mozito a glissé. Ako kenda. Pe okoma pe bilenge baloko bango bachaka bango bakocha monoko bakoya ko bisa tandoke likamoko yalité mbebe yalité glissement ko kende loko bango bachaka bango maloba ya kotia ya o babenga ka na éviter soko yebi ngo réflexe conditionné le réflexe conditionné les chaînes de Pavlov ba saka mbwa moko soko obeti ngonga na ngonga wana oye koki yeso e bandi otanga banzi te komi ngonga kolia yango wana batie bango mabana monoko ba ye tala telelo e bongo kaka ya lamuka pasi boye e bongo ya Congo ngaza boni tata est-ce que tu vois le baki lamuka lelo za la crise na obi na yo lamuka eza na crise ya makasi yali likaba pasi pona Congo lamuka yali na crise makasi pona nini to sali lamuka to tamboli basanze leki ebele lamuka ikomi na nzaya mibale poto bika na crise wana Lamuka et Ali se restructurer ou mourir. Lamuka doit se restructurer. Et c'est ce qu'il kondi. Bata na miso ba bate senge to vana mais ça soba lingi lamuka kenda liboso. Il faut redéfinir les objectifs. Na yite soko ban. Totala. Nzela to wuti. To sai malango to sai malango te. Redéfinir les objectifs. Oh to salaki liboso na o lelo. Et ko kenda nzela bongo na réalité ou pas. Redéfinir les objectifs. Et c'est Tomi Tuna, quelle est notre position vis-à-vis de Félix? Nga habité Totoko Yambaye, na habité le go anga na mona makamosu ya moi komi baya saka bagaya malamu te batos ba landanzela ngai. Mais nous devons nous dire tondimi ye, tondimi yete, tokobundisa ye, tokolukate to sunga na mosika. Nous devons redéfinir cette relation. Nakati wana tango toko yeba ndenge nini tokozala Félix tozana ngambo moko toyebike libaku ya mabe na Congo comme na Kabila na FCC. La menace reste Kabila et l'FCC. 18 mois après ou 17 mois, je ne sais plus très bien, nous nous rendons compte que le FCC et Kabila restent une menace pour la démocratie. Ça c'est clair. Et bon que toyeba yango loko Kabila ko tikala libaku ya mabe pour la Congo na FCC. Si Kabi tumba to même yango ndeni.
Nous devons faire ce travail pour que la Mouka rebondisse. La Mouka est essoufflée. La Mouka a quoi ben c'est au Kendete. La Mouka m'a canissé belé les gars kati fayu azana oye bemba ye et katumbi ye. Sikoyo vous allez difficile. Et vous avez pas si sikoyo la Mouka ko kufa liwa o basaka certificat de décès. Moi liwa basaka certificat de décès. Moto ko banga katumbi alingata ba la Mouka kufi. Bemba olingate liwa ya Mouka ko za bon. La Mouka etikala ka bemba. Moto moko ko boya ko signer. Ba ko lingate moto moko olingata ah me manga bote moto habite la Mouka ekufi. La Mouka ko kufa bemba boko la Mouka ka sute. So otuni muke ba habite yalaka otuni katumbi yalaka ndeko kena liwa. Po moto moko alingite pa ba kongomani yako mangambo. Alors qu'est-ce que tu proposes? Donc okangai Ozo proposer nini? Mais la restructuration de la Mouka. On a sauver la Mouka. Restructuration de la Mouka. Ça va se faire comment? Akonji bakutani mais on a kobimisa les objectifs. Quel est notre rapport avec Félix 17-18 mois après? Azalika moto to baite to ko beta to lelo to monite to ko riye na ngambo na ya IDPS kuna biso na ngambo yo to tongisa Kabila sim. Il faut cette réflexion doit trouver de réponse. Ce que tu as subi, tu as eu ce qui était la mouille au moins à vandi boy. Et si tu as fait kala, ce que tu as fait, la mouille à la pour la colingate, la mouille koufa dans le mangambo, car tu ne peux pas colingate. Donc, il y a encore une sorte de mort clinique. Hein? Mon toilette dans l'hôpital, à Koufa n'a rien noté. Très bien. Est-ce que ça sent aussi les rapprochements avec le pouvoir en place? Ça sent le rapprochement. Ma proposition, ça dit pour la vivre bien, il faut quelle attitude adopter face à Félix. Bon, on a appelé cette attitude. Nabi que la Mouka détermine une position. Ndekolangai. Ngana ebisi yo na Congo ya lima mingi. Soka osali kam balia ici. Allié. Ça fait 3 mois. 3 mois. Kobandaka tango to tamboli makambo ya Ronsard. Na makambo ya Minako. Nabité. Il y a moyen. Na le bango en français. Il y a moyen de converger parallèlement. Hein? Ah bango biso to sanganité kasi to keda objectif commun. Démocratie sur le quota Kabila na batonné batia na pembe. Ça fait 3 mois que j'ai recadré mon discours. Très bien. Na sala ki ngo pour la nini? Na sala pour ne sengote. Na sala ngo na monite Félix Soto zako bangela. Te yewa na ki na Kabila pa fungulele ekuke mobimba. Na moni Félix a tie le colonel de la démocratie, a tie ami benga ah! To ko sunga na mosika na lisanga te na coalition te. Biso ngambo ngambo pour le Congo. Je l'ai dit. Très bien. Ça fait 3 mois. Très bien. Lelo est comme ngambo. Ah mokeba ya Jimbongo songo to zonga no si maman moke. Ka moi liboko mo fo mon bu eleki. Mon konzi ya lingomba na ngai pe elumbi kolo za bo moyina azo bo moyina pe malakima. Alobite vérité des ici. Ngato sola ki na buta soko mon konzi loko eza mabe. Abi na na yoki to longoli yango. Na mo ilobi azongeli yango. Na sala déclaration abi na longwa ensemble na bien. Nanya pesa ngambon. Wana ye muzito na falu bana nzela ba uti wa meeting si ma ya programmation falu na muzito ba kena meeting na Congo Central ba ko na nzela ba to ba kena mona mutu ka yoka ko seka mokonzi falu na muzito ba na sengolo ko seka na telemeli na Katumbi na Pelum lobi na Katumbi ko binga ngai tande ba sama kama démocratie Katumbi m'a appelé par Salomon Skader ay mukeba ngana bi makambo na te ngabi mukonzi limbisanga ipene ya baite na longo loko wi ngote na tika na kati ya molongo. Très bien. Wana na twaka mbonga nani? Très bien. Voilà to poussa. Na tuna ka to poussa na, to poussa na. Sito na yo na faulu. Na benga ka ata moko na bino na tuna ye loko ni sengenda sa. Wana mukeba ya twaki. Wana mbonga katunga ya Katumbi yeba na kite. Tango lelo na yeka koloba te. Mokonzi faulu nzelo ko kenda ya mabe. Ah, basombi ye. Alien bongo. Alandi matamba. Nadi akamata mamikonyo sona kolanda ngwapi. Très bien. La place Walando Imbagi Fachi Telema Boma Libala. Ah, yango wana. Tango na yembaka na pese ngambo. C'était pas déjà cette ligne ici? Oui, Pisangai. Quand j'ai chanté là, c'était pas cette ligne que je défends aujourd'hui. Dans mon colo, j'ai 54 ans. J'ai étudié. Je sais comprendre l'intérêt du Congo. Très bien. Si on a fait un ndako, l'intérêt du Congo. Très bien, merci. Quand je comprends là où il y a l'intérêt du Congo, ça les Congolais peuvent compter sur moi.
Quand j'ai compris là où il y a des Tongolo, c'est là que je mets les pieds. Et je vais mettre les pieds ten à Souka. Et chaque jour qui passe, moi j'ai fait un effort pour apporter quelque chose au changement de mon pays. Et je le ferai toujours, tant que je serai en vie, tant que j'aurai la force de le faire, je le ferai pour mon pays. Très bien, merci beaucoup. Fachi Telema, Bomali Balaye. Ezarani, Poto Bengana. Poto Bengana, Kabira. Très bien, alors on va évoluer. On a dit qu'il on a évité. Pour la Fachi Telema. Bon, très bien, il n'y a pas de problème. Alors, on va entrer, toujours à rentrée parlementaire aux députés provinciaux. Mercredi déjà, Boza Kozonga Kelasi. Rentrée parlementaire. Bozo Zonga, Bakino Baza Kotala Bino. Est-ce que tu as pensé à député? Est-ce que tu as pensé à gouverneur? On a jugé différentes actions menées par Gentini Ngobila, surtout opération Kinbo Peto, depuis à lancer un côté lelo. Nazo kenana ya liboso na kubwa kambela baninga nanga ba député provincial. Na yebite majorité za bino FCC na UDPS. Majorité ingolo bate na assemblée provinciale nyonso Gentini akosa bukanga kamiso. Na ko bela bino ngonga yango. Bino nde senge bo benda kay matoyi. Pona 2023 bana kisasa ba kotuna bino na ngai. Mosani tosali. Engo bate ke soko gouverneur za majorité bino bo tika ganyon so saka bo benda ke matoyi. Toko kenda sika. Otuninga motuna wapi kisasa bopeto. Bande ko danga majorité FCC IDPS na assemblée provinciale kisasa. Tango ba tuna bino kisasa bopeto bo tiango wapi. Bo la kisango wapi. Mbanyo ce sont j'ai c'est un programme suppose un coût délimitation dans le temps, dans l'espace, et c'est un bongo. Et c'est un monsale que ça m'escanine. Mikoloboni, j'attends bien qu'on a gabé à Kobeli, la slogan. Ou à piquer ça pour péter Kaywan. Naoki babite qui ça pour péter le Kaywan, mon aîné, Yawana comme na Sukola Ipen, à Zongo Naika Ipen à Pam, à Sokola Yango. Yali Mawa Mingi, Yawana Sikalamuki, à Boaki Monsousou, éclairage public. Quel est le coût de ce projet? Et qu'on a pas côté à Minda, na Balaba Yanine. Na boulevard, on a remplacé les ampoules. Voilà un projet. On remplace les ampoules. Yango wana mosali Gentini akosa. Tala na kamwa kaye. Tala nenga ko betela ngo tangwa moto amiso makasi hein. Tangwa ko sa makambo ya éclairage public. Bana kisasa na ko bisa bino bofongo ya matoyi boyoka botele maka. Facture ya SNEL nyonso to kufutaka moto nyonso afutaka na facture ya SNEL il y a 1% taxe d'éclairage public. Gentini Ngobiambo ngane kenda kapi banda 2012 mobuko to tukumi balé na tsomi na mi balé. Où va cet argent? Taxe na impôt et là ndenge mon côté impôt ali pour la matala bi na ko mbongo taxe yali hein soko pour la matala yo pesi mbongo Nambo ko pesa ewana ya sengeli ta selo musa taxe éclairage public et ngo baté lotiliki et ali minde ko pena balabala tango ko pelate c'est ngo baté ba ko yiba mbongo ba kongomani yewana yi éclairage public wapi yango okomo ko sa sanda motoba eloko sa nga pasi bino bapandisa yo anga na te mokolo na moni ko sa musa na ko sepena ndako ndengo ko bunda ba kongomani ko kundola na ebite ya lipasi ko bana nzela ko sala ba kongomani batala yo ba mona yo likambo lokumu toto mopanisa ngo ko kundola biso makambo ya se ba panisa ngo so ba ko tuna moto mituna ba ko banga moto po asa pese ba mbongo liboso wala nde bisoto ko betoti na so ko mona oko bibisa bilo so pas Gentini botuna quel est le coût de ce projet? Ce projet durera combien de temps? Il touchera combien d'avenues, combien de communes? C'est combien de réverbères? Ba côté ya bibende ya minda boni na babala kisasa. Mituna okosenga kotuna ka Gentini yango wana. Okomona. Et sengeli kotuna ye yango. Sikana koloba. Awa toko zonga. Et ali session importante, session budgétaire. Yango na beleli bandeko ya majorité FCC na kashi. Gentini akoya na budget na ye. Loko ata onazaki na boloko. Etanga miteleki. Et mikanda mi balé senga. Est-ce que si aujourd'hui penza ta Rolandela par exemple na likamba ba taxe obiso to futaka. Lolenge ni Gentini a géré. Est-ce que bino si beaucoup ta. Kisasa eloko liboso ba kongoma na ko sala ndeko moko lobi. Ako bananga yo mokeba eka monoko ko sa mibeko te. Na ko sa mibeko kuna si na bandi. Na bandi ba commission
parlementaire ya enquête na sina bandi Moussa na sai Moussa te pona kina boloko Moussa na ngeza na ko pakolaka na ko saka assemblée provinciale nyonso Moussa député oh il est député mon baleki na TV na ko soaka na ba kongoma etali bino te soko lembi ngai kanga TV na yo na singi yo la nanga ite obo ye miko nyonso na etando eke loko ngabi ndeko boyebi pasa kisasa yali na mibeko te mibeko yali to ko salela yango likambo kisasa yali boso likambo mbongo abakongomani ya bana kisasa eko kenda wapi na personne ndakisa moko la loi biso na assemblée provinciale to benga yango edi la loi créant la DGK et obité kaka DGK moto ko kongola pako ya kisasa taxe impôt seulement la DGK kasi kokamwa tango to komina makambo ya mituka ya vignette bakamati makambo ya vignette bapesi na maboko ya bato baboto lengo DGK mobu moleki bapesa yango compagnie moko na autogiste babuki mobeko biso ba député provincial to kotali ko leka ndengwana tata na ngai sango mokonzi mituka na kisasa c'est plus de 400 000 voitures tango bako ndako futisa pas quoi ya vignette seulement 32 000 voitures qui payent moins de 10%. Ouais, en 2018 na 2019 oh ba pèse autogiste ba kiti na c'est à 30 000 véhicules mituka comme ça 450 000 bango ba kiti na c'est à 30 000 mbongo wana pas écoute yebanité ba to autogiste ba ko zango déjà ka yebité tama kambo gentil au sana ngumba kisasa taux de recouvrement 10%. Vous allez changer la ville avec quel moyen? Mbongo ko kota lokwa na tanga kimbuta lokwa bango ba ko lira mbongo kota po te ba sa mosala mbongo ba kisa ba yatina na yango te ba ba ka te kisa na mbongo te na yebisa bino le pango kimbuta va na boulevard Tchatchi ça coûte combien? 4 millions de dollars, 4 millions 300 qui ça qui azaka dans zone liboso comme un gouverneur qui ça azaka dans zone kuna il azana Gombe le 4 millions dans le quartier le plus chic de Gombe boulevard Tchatchi 4 millions. Vous dites que la ville n'a pas d'argent? Bon, quoi ça va que ça vous prenne? Taux de recouvrement, il y a impôt foncier. Qui ça doit faire? Pas qu'on a vu ça. Bon, pas qu'on d'accord. Il y a ma belé, il y a ma d'accord au fouter. Kimbuta Tikawa, impôt foncier comme forfaitaire. Babi le quoi Gombe le pan au $400. Tata. Impôt foncier ba kenda kana le pango dans le pango. Na monnaie na d'accord pour boyer ba ko kata la moto impôt foncier. Nous perdons combien d'argent sur l'impôt foncier? Impôt sur les revenus locatifs. Motonio soit à Kolo le pango, à te mon foutel. To fouta kambongo wana. To fouta kate. Pour nani, DGK basali ba kokite, basali ba nanza, ba fouta makamabe. DGK za ba nyongo na bango. E bongo toko bongisa kisasa na ndenge nini na makambo motindo wana. Na ndenge nini na kotuna. Toko bongisa ko na ndenge nini. Sadi bato bazana na culture pe ya kofuta impote. Na yebisu yo toke ma motuninga motuna malamu. Ya liboso okopesa kongomani esengo ya kofuta mpako soka komona mosabo kosala jadini banda yelo konesami kimuta sami butzo na mibale esengo kozala wapi ya kofuta ka pako wana. Comment est-ce que quelqu'un peut trouver du plaisir les civismes pour payer tant que beaucoup sont banda quand Kimbuta achète une maison à 4 millions de dollars, pourquoi vous avez demandé au Kinois de payer? Commençons-nous tout la kisa ba kisa ndakisa oye koti to sai mosa ba kisa ba kofuta pako. Ok, tango wana soto ko ibate wa ko futa pa côté mobako valite pa ko ba futi sa yango ko futi et ate yo se pedo la muki te ko futa te ok ndeko ya liboso gérons dans la transparence et de deux o ko futa pa côté na ngonga wana to ko ya ko futi sa yango na makasi kasi tango boko sakana monga bula matali tango bino boko dondo nango boko tonga bandako. Taux de recouvrement 10%, moins 10%, 10%. À part vignette, vous pouvez autogiste. Vous avez une compagnie, vous avez so ebimanga ici na monoko. Hologramme. Et il y a Binza. Pembe ni hôtel au Capi. Compagnie mbata libanda ba koma kombote. Zokampa ko ici ka privé. Il y a Émile Bola de quoi ça dit ba sous-traitant l'état. Ba kamata ba lokola o ka traficote. Le quoi traficote? Mon bec au lobby de DG comme on t'a congola nyonso. Bango basa hologramme. Na bele la ngwa bazuzi ba ko ganga ite. Ngamo na tina du maele ndenge na kobunda itumba na nga wana. Na okena ngote na suka. Tata, kisa se obongande. Yebisa ngai. Likambo ba funerarium to suki na ngwa. Likambo ya bisika akolela to okena ngo malembe biso na assemblée provinciale ya Kisasa to kozwa mobeko.
ekata ndenge nini ya kolela matanga na Kisasa oyo ya Gentini ngobilo wako tonga na mama yemo yango na ko sala ngo musaya commission d'enquête na ke komona makambo ya mabe makasi kuna kasi loko ezalina kaka ne bandeli boy kuna wana o finalement mwana compagnie o na lobaki ya compagnie oyo ko tonga société oyo ko tonga finalement ezalaka te na tuni wapi yango loko na sina baki atezaka te babi ba changer ki adresse kabi tokei na adresse oba sali ya sika babi ote oyebi mokoni na koko kota bozindo te po yana musala to na baninga na suki be wana na ko ko sa ba kongomani te o na ko ba netando eke so asisi ko ba na ko do bunyango sa professeur Kisasa na ko la bino tant to sisa na rapport na ya ko la bino. Très bien. Où tu le bela mon sous ba ko bate mon keba ye a comment ko yo kana gode so to kana gode na sema be to kana ne pona musala o na sina ba na bi ka boya mabe wo kinga na bongola ngo na bi te komi pembe te ko mwindo toko tambwa nae pona musala mikolo na moni atindi ba commission d'enquête ebele nabi ta musanga nga yango soko moto ase musama mona boza ennemi te boza adversaire politique mais boza sansa ko tambola ensemble amoso babio oh po akendaki ko négocier salaire ne bakataki tata difuta na bakataki ngango mobeko la liste bakataki ngango na nzaya mabe so ba jongi singango ya ngambo ya nyongo mbongo na ngai ba jongi singai yekomi lisona ya yo likambo te. Très bien. Mbongo ya ngai mbongo po ba jongi singango ngai singango na ko bonga moto ba jongi singango mbongo po ba pesa ngai etumu ba jongi si ba droit na yo ba droit na ngai c'est tout à fait normal. Alors na maye ndenge na lobaki boza ba ennemi te boza ba adversaire politique c'est tout à fait normalement sportivité zala biso za ba tumsusu pepe to mebana na bango na ndenge pe ya mabete mais lelo toko kutana pe toko solola tala lelo na ko pesa ba condoléances na ndeko Shabani Reko wa ku felita tana ngai pe kwa na yo alors pesi pe yako ba condoléances alors na pesi ba condoléances azali kulutu na ngai yeyo akufeli ezali kambo ezambile telaka na ndako ya bato nyonso likamo yeli esali biso pasi po tata na ye azaki tata na biso nyonso ya azwi likambo boye ya lokole ezwi biso tokoya pe matanga pona kotia fololo kotalisa te tolingi pe famille mbebe koko ya metoza bato l'homme est appelé à évoluer na sengi yo penza na pesi yo matondo na ndengomi tomboli kobosa na kanda oyaka bato mosu baza banza te kabola bino te soko ndimi ko kima mbango soko zo ndima ko kima mbango yokana na mabaku tika to pusana biso to yokana na mabaku to yebi ndenge to ko pusana. Alors avant de terminer ezala biloko moko ekomi lokola na ebité corruption ekoma monnaie courante na ebité oya bino so bobenga ondeni soki ka shege ayibi eloko ba ko beta eloko likambo susu mais la gouvernement bato bazo yiba mingi boko benga bango ba excellence oya bango bo benga détournement po benga ngo vol bozo boya référence frère Patrice les gens souffrent bino ba député ezala nationaux ezala provincial et comme à chaque fois soki bo sali kaka boko sala session moko extraordinaire surtout o mingi eza budgétaire ne place pour vendre ka loka de bozonga session il faut pas pesa bino mo akanyaka mo motivation na ebité pendant que bino bozaka na salaire mobeko nini lobby la biso biso to ebite ebisa biso mobeko nini lobby o à chaque fois qu'il faut bokene na session mo extraordinaire ou bien session mo ka ordinaire mais ça budgétaire et sengeli ba pesa bino mo pot de 20 pembeni logique wane uta wapi nako bakisa biloko mi balé na lombango na bi makambo ya ba marché municipaux ba wenze to ko bundela yango o Gentini bandi déjà abandi otonga na matadi kibala wenze wana na ebisa kibala matadi kibala na koya e ko lekate loko wana ba mama na koya mikolo na yaki na mwa motungisi bo mwa bitumba yaki nango na koya eloko na ebisa Gentini yango yo biso boyi tete batonga ba wenza sika. Chaque fois que vous voulez construire un nouveau marché sur un marché vieux, vous voulez moderniser, boye bandenge nini ba mama na batata ya zando wana dans le nouveau projet ba kokota na kati, c'est tout ce que nous demandons. Qu'on tienne compte du social. Baba konité, vous venez moderniser, biso doto ko teka bato na mabeleti. Tant moto ay poitonga. Tant to teka ma belé, to kitisa mo atalo moke, na talo wato ko kitisa, batia ba oyo ba ekokuta ba ayant droit. Pe na ko ebisa yo na oki ba bengi ngai député mineur. Bato ba yeba tete o na ko nyo. Awano yebe swaki yo. Te swaki ngai te. Nzambe moto atombola. Ba kongomani bato atombola. Bato ba ko yeba te tango na ko buna sambe penser ba makambo ebele o na ekokuta. Ba fayu na ba kimbuta bato batiki yango ya solo. Pesa bolingi mo komso ya otanga ya bino makambo fo ka sa kuna. Na assemblée provinciale. Azaka mabe. Azaka Azaka pe député provincial. Malamu na yo. Ndeko
Yo luka makambo liba bimisa so makambo fayulu asalaka. Obi Obimisaka makambo. te nga bimisa te so bango ba mekinde okoka bakoka ngai. Na saka mi tango na yaka moko ami bale to so ino. Nga finga moto. Bana kisasa ba okoka ngai na finga moto. Pas ngo finga kate. Pembo moko ya suka na baka yango na yeko baka moko amita no batu mi komisa to na ko finga nga. Loko anga lo ba tinga na mwasi te. Mwasi soko ko beta bi ko bomanga ile do mama e bomanga nga na mo ba do beti na beti. Mukibai. Obebana na batu nyonso na vie. Na beba na batu nyonso te. Nde bazo panzo sango. Na lukuta na bango. Bazo panzo babi obebana na batu. Ata pe bobi na beba na batu. Même na satana yo kana bisa yo. Satana pa inio. Tuna ba kongomani na beba na bango. So na malamu na ba kongomani. Ata bobi na ya kapete mikoza ba kona beba na batu te bolekisi pe so ata na beba na batu. Ba kongomani na sia beba na bino. Boringa na ibi mbongo. Na ko saela bino te. Na malamu na ba kongomani. C'est le plus important dans mon combat. Ma relation avec mon peuple. Le reste, et Ali Toza avec des amis aussi, il faut entretenir. Hein? Non, non. Toza Nanzela Otoko Tambola. Ce qu'on a Nanzela Wana Yotamboli en côté, Ngala Landakaba, ou quoi, Mokeba Yabebanana, tout ça, ce qu'on a le biawa, Baba Toko Bebana. Le Bebana là, dans programme. Oui, dans le programme, était. Yo to Bebana, j'ai dit. Ce qu'on a dit, Nzela Otoko qualité. Moi, je suis très simple à gérer. Oui, oui. Une voix, un compromis, et nous marchons. Oui, oui. Mabe awa bato boko kende bonzela lobby azongi ngana katomba on a bisa oboe neti ezaleli okotuna na neti na session budgétaire session ordinaire eza session spéciale bako futa makambo ba futa nazo peso maloba obi ke sala moi passe moi c'est aza yo boate na koloba te tokei oh baba neti ba pesa ka bato na assemblée nationale ba assemblée provinciale so session budgétaire ba ko pesa 1000 dollars 2000 dollars so ko ni pa na yebi so makanisi na nga ya so na motema na sepera na yango te po na yebi teti na nini ba pesa yango na ba député national je peux considérer ça comme de la corruption indirecte. Très bien. Mais vous n'avez jamais refusé ça. Nani vous n'avez jamais refusé abando eno na sengete na yako bako beta tolo ate na ozwa te tango bako ya ota so na otia kombo na ngai o bako futa nga na sanza so na zuna lié kokate e sengeka na tsaka o bako bakisana o bako futa nga nene akolela sanza mine yango jantinya ko futa nga yango te abambongo no ya kala te sika wa sabe po ya kala pete ba yo ko futa nga moke ba yo ko futa nga ngonyo sote namba moko te kasi o ya sika bana nzonge mosa jantinya ko futa te nyonso komi be coronavirus et pas ko ko mosa te banda ka komi coronavirus coronavirus sango na baninga bino te bino to ko te moi réunion à gouvernement moke ba saka kuna gouvernement provincial ba kabulaka $13,000. Très bien. Coronavirus ka pa na biso na ba kongomani na peuple bino coronavirus eli aka bino te. Très bien. Alinga ina tuno mituno mbale pona osilisa quand même eza mituno eza sur le plan national mokonza moka Félix Tshisekedi il fallait akene na Goma voyage annulé. Il fallait ministre Sommet Salama annuler yango pour la raison à chef d'état ba évoquaki certainement et cause de la raison eza insécurité sanitaire to plusieurs raisons mais ba annuler biloko. Lelo mokonza mboka uti ko sala discours liboso à Nations Unies a sengi na ONU bakota likambo insécurité à est pour que ba sanctionner ba tirer officiel nyonso. Comment on moni appel wana? Et ali likambo malamu ndeko na ko ebisa. Pona ko bikisa ba kongomani to koyi ko bwa kambela na bato banso. C'est pour protéger les Congolais. Nabi maboso bakoloba et ali likambonga na pesi likambo wana maboko na makazi. Nous voulons sauver les vies des Congolais. Et donc ali passe c'est que mampinge ya okufa. Mbongo o toko sa budget ali moke. Le budget de 4-5 milliards de dollars. Et c'est na mboka mosu nyoso ke na mampinga. Mampinga mbongo alite ye moko soda bafuta ke mabe o babete licence to boke katana akoma ko senga na nzela mpuluchi ndenge moko na okela bango mawa soki to ko senga baninga basunga biso mabe ali wapi po mwana oya biso abika so moto akote li ona ndako mwa ndeko ana monduki ko bela ya ko bunda te yali kamalamu yali likambo malamu kasi tango to ko senga bamboka paya bandeko ba osesa biso to tonga mampinga ezate sikoyo monisco sa umeli awa biso na totongi mampinga te tokoma ka so ba bomi bato monisco akenda monisco wana ya biso te ce sont des armées étrangères ba sud-africains so ba okite ba ndeko na ba kufi kama to ba kufi kama mitano ba ba soda ba zonga sa mboka bango ils sont pas venus mourir pour nous c'est nous qui devons mourir pour nous pour notre peuple. Très bien. To tia kango na moto. Très bien. Bato iboso ba senge ba kufa pona Congo et ali biso. Totonga mampinga. Très bien.
ye moko Félix ayeba mayela kosala po mampinga basi baliaki ngo na kati okinga balie na kati chombokile koti po mi mampinga tonga malembe kosala te kimezonga kuna na este bakonzi ya mampinga mampinga baba o bakoti makambo ya misolo bakomi ba homme d'affaires bakoma kundula mabanga ya talo na este kokata makambo wana bapesi po na ngai te likambo wana ekenda liboso Nations Unies na bamboko ya minene o ba makasi basunga biso est-ce que poto kokelo ko wana biso moko te est-ce que bigende ko doni makambo azana hôpital et puis situation na isa très critique vous a informé la situation na yebi yango te yo moto ko bisaka na yebi te aka l'hôpital lokwa ndeko mo nzamo ko na ndeko kamere pe bali l'hôpital moko na centre nganda ba musu na lekai kuna ko soane mo moke poto alaki baninga ibo afuti so ta ko ministre provincial ko yeba te abeli penza makasi nayebi te makasi ba famille ba avocat ba koluka kutu lolenge nini bako kosenga nzela pote babimisa yake ne kozwa soin libanda alors que yazali condamné 10 ans est-ce que vous allez possible ngana lobaka soko comme ba bengi cas humanitaire totika moto akufa te po to ko mangambo te to bomisaki na okaki mba musu bako bate esenge pete bazuzi bata likambo na ye soki po a eloko asali action wana ezwaka ngonge bele po te bakata basenga ki so bakoko pesa ye mwa ngonga azwa mwa liberté provisoire soko ezali humanitaire po na ngai na senga mba so to pesa ngo moto po to na posa te moko ya biso akufa na ebite soko ko kanga eko za esengo te ndenge na lobai po na kamere te soko eko senga yali ka humanitaire botikai très bien na obi même ba mosuba abi na ngai yonga bite esika ali ya moto apasi na ebite na mama amida wa pasi eza makasi po penza tabeli ata te nazaki na likundu na ye botika pe na lela na ba oya ye très bien okingai ozoye bapeke bobeba nanga me bobongisi kaka mabe moko ndenga saki te bana basai mobulu kuna na goma bwana ndama awana ezaki bana na ye moko ye moto amisaki bana baba te bato abite ba bana ye Félix ayoki yango kanda bako kabwana ba makabwa libera est-ce que yebi que ba nouvelle unité ba futi bango te esengelaki bafuta bango nyonso mais wili bakonga bimisi baloba lobi bakofuta ba nouvelle unité nyonso te bakofuta kaka ndambo yango na l'état faillir na promesse moneno apesaki na bino yo yali pasi esengeli kambo ya ete olofele bazongela yango malamu tokozwa suli bako esengeli batala yango malamu esengeli bata yango malamu wili bakonga atango mabe moko yali bodwibi wili bakonga ye moko yali promoteur de code botie wan ba nouvelle unité wana ye moko amemi boni kuna ba noko banankaji aye na bango kuna pote moko ya kosa so ate bango banda makambo ya Sévigné na ye très bien yali malamu te so ba ko sa remaniement balongola ye wana ti lelo ba congolais bazangi passeport hein bosole komi na suka likambo ya bazangi passeport likambo ya passeport ya lipasi Kabila atike biso ngambo ndenge patike biso ngambo ebele esengete Félix Saluke yano na likambo wana po alakaki bakongoma ita kokitisa talo soki compagnon Kabila ateka o atika Semelex bako ni kokitisa talo te ye esengela luka epa ya kobuka bango mapeka wana bakitisa talo wana basi bayibi kongo mingi compagnon wana Semelex yakala moyibi biso to kondima tete ba ya bako te biso to ngato kitisa talo ebongo Semelex ya compagnie o ya bangambo Kabila atike biso bangambo nyonso na to yebi yango te oki mabongo kuna te bakangi na banana mabongo privé nano bakangi te biloko nano bakangi te Félix azwaki mokano mais nano bakangi te bako sa commission interministérielle pour bakanga yango kobelela ka ya pamba ya malamu po biloko na bango ekotaka esuku na te ekotaka efutaka te kuna okokotisa ata minduki ata okotisi Kabila atike biso bangambo ebele kwa Semelex Félix ya kosakana biso te po alobo tenga ngana kitisa kasi katela biso Semelex wana toli ko yokelo ko mokote bayibi ekoki très bien soko balingo sa passeport oya na mutu na bango bakendo sel yango na kinga kati très bien blanc plus blanc que neige blanc plus blanc que neige lavé dans le sang de l'agneau, je serai
plus blanc que la neige. Tomona maboka stosisi. Obisinga mukolo muso ya mikolo yo ka ya webisa biso soki ka ke tomboki. Obisa biso ndenge nini Fayulu se comporter une assemblée provinciale nde lobi hein. Ngai tango na yaka na yebisa ka yo. Batumbola ngai te. Bana wana ba ko tinda wa yo monite meda ka Congo biloko beti mozito likolo bana ba ko tumbola ka meda. Amisi mokanda. Tango mozito ka premier ministre abo pekisa ki ba sa contrôle na bodite. Yo la diango te. Na yo kiango. Ba abeti yango mwana mozito wana netando eke mwana mozito akomo tatabana abio kabongo kakolongo yo koma biliali akolia bitata na liese eloko te bisenge pa na lie bongo mokando tata na yo atchaki nzaka yango lokwa na ye lokwa na posa kima biso bokeba na biloko vrai ou faux yebisinga oyoki ngai na yoki te na yebisi yo lelo polisi matuka te yebisa bango na yoki yo vrai ou faux outi ko yebisa ngai awa ke la muka eza na crise damuka ya na pasi nous avons besoin d'un lamuka fort poto bunda so la muka elembi ali mala mote kasi sika la muka est en crise et il faut restructurer la muka la muka a le choix entre se restructurer et mourir voilà outi ko yebisa ngai awa ke na maye nyonso oyo bino bokosala lokola ba ponomi po te bo voter na ba budget moi le meilleur ba pesa ka likolo ko encouragement yo na makantino zo mona ngolo eza corruption morale na bi bon wana ndimi pe oyebisa ba baza makanisi mo na ngai te ba yi na ngai te po eza soko yo ko ba boye bato ba yini yo ya lingola kisa nini yende mozo nga makanisi na ngai yango wana yo soko zana o yanga te ya koloba ya yo nako nyoko maka soko bi ba bi ya lingola kisa nini to akomona nde to kosala te boka na ngai te très bien na boyi très bien et puis outi koloba na koza capable ko beba na bato nyonso motika la malamu na peuple na ndimi yango très bien bosolo sili to kokuta na lobby mardi le même travail le même plaisir bye bye. L'UBC, l'université belgo-congolaise, ouvre ses portes à Kinshasa. L'UBC organise 4 grandes facultés. Sciences sociales, économie et gestion, développement communautaire et environnemental, faculté des droits, un terrain de plus de 100 hectares, une télévision moderne, une bibliothèque, une salle d'informatique, un cabinet d'assistance juridique. Et tout cela pour faire de vous des cadres émergents. Avec ses professeurs visiteurs, l'UBC octroie des bourses à ses lauréats. Inscrivez-vous déjà, rue Louosi, numéro 11 à 13, à Kassavobo. Téléphone, plus 243 81 60 00 634. L'UBC, sciences et culture de l'excellence. Monsieur Mamadou Siribe, où est-ce que c'est Nino? T'es venu d'abord récupérer mes conteneurs. Il y a une agence là, je sais pas. Agence ya douane. Agence de douane. Quelle agence? Louvunu Export. Na matadi bayo kakombo ya Louvunu wana baluka moto wana bakangaye. Kokende gauche à droite, tu as grâce à ça moko. Awa zena matadi. C'est vrai. Avenue Major Bango, numéro 6. Blessing Business. Agence ya douane yesolo. Kende na adresse tout na bana matadi nyoso tout bayebi yango. Bango numéro 6. Voilà. Merci beaucoup, monsieur Jonker. Oyo agence en douane Blessing Business. Nous avons pour la dédouanement et import et export. Solution na yebisa qui est ezali Blessing Business. Maintenant les solutions est venue. C'est conteneur. Ici à la Walla village. Atikala awali bela. Ayebi se bande kunanga na Bamako. Blessing Business des solutions. Vous en à Dubaï, vous en à Canada, États-Unis, Europe et partout. Agence de dédouanement yango Blessing Business. Vous avez pour ça que dédouaner biloko yaka tozawana pona ko debino. Rapidité, sincérité, ce que ligne livraison à domicile. Partout place aux alliés. Vous en a Matadi na avenue Major Vang numéro 6 commune Nzadi. Non loin il y a Noguera. Numéro na biso ezali 089 98 33 087. Blessing Business. Agence ya douane ya sûr. Bouyei malamu na Sarah, application ya Freeland First Bank et Salina téléphone. Salela misolo na yo na tango nyonso lingi. Na Sarah Banking, ezande bank na chombo na yo. Tinda mbongo na yo na bokengeli nyonso ata ofandi na ndako. Consultez solde na yo,
landela ba crédit na yo, sala ba virement bancaire, senga cheke na yo, tope tuna motuna pona kokoso ya lolenge nyonso. Elongo na Sarah Money, biso nyonso tokoti masolo ya banque na Tchombo na pete nyonso. Afriland First Bank a komiseli biso libenga na ye na téléphone. Ata oza na compte bancaire te, salela mbongo na yo na téléphone na yo na kimia nyonso. Na lisungi ya Sarah Money, okoki kotinda pe kozwa misolo, kosomba crédit na yo ya communication, kofuta mbongo ya biloko sombi, tembe sili. Kende na lombango ko télécharger application na yo Sarah ya Banque Afriland na Google Play to App Store. Pe kimambango na agence Afriland o ezwami pene sika ofandi po ba activer yo Sarah. Sarah, Banque na biso et longo na biso bipai binso. Afriland. Ben Lubitsch, spécialiste en immigration américaine, a Betty Keleloke a bandi déjà, pré-enregistrement et à déveloterie 2022. Papa, maman, Peli Bota Mobimba, Elenge Mwasipe Mobali Oyo Bozali na passeport biométrique na $5 ya Pamba, na moto, Boya na ba cybercafé Ben Lubitsch, na bon marché en face ya Hotel Phoenix, na galerie Igo Tanzambi, na Lemba Terminis, pe na Apocalypse Vende, Massina sans fil. Mana ya Kinshasa to pesino lisusu mbote. ezali ngai ndeko na bino Ben Lubitsch ya cybercafé Ben naye koinforme na bino ete KCC a annoncé déveloterie 2022 yango biso na cybercafé Ben Lubitsch tozali kobanda pré-enregistrement mpona koparticiper na programme ya déveloterie 2022 kobanda mokolo na le 20 août jusqu'au 30 septembre 2020 yo ozali na passeport biométrique en cours de validité yo na libota na yo boya na Kinshasa na ba cyber na biso ezali en face ya Hotel Phoenix na bon marché na galerie Igo Tanzambi na Lemba pe libanda ya Apocalypse 22 na lobi na quantité mais libanda ya Apocalypse 22 yo pe ndeko ya diaspora boyebi ete bandeko ya diaspora 167 o batindaki ba photo année passée bazalaki ba gagnant cette année yango tozali ko encourager bino bato bozali na diaspora na libanda à l'étranger bo tindela biso ba photo na bino na ba page biométrique iska photo ezaka na passeport botinda yango na adresse email oyo ezali na mopanzi to na numéro ya WhatsApp oyo ezali na mopanzi mpona kosunga bino koparticiper na déveloterie 2022 topesi bino bonne chance mpe bandeko bazali na posa ya kosunga bandeko na bango baya na États-Unis tozali wana mpona kozela bino obenga na banimero na biso. Merci beaucoup. Merci. Ben Lubitsch, spécialiste en immigration américaine. Papa, maman, Ndeko, vous qui vivez à l'étranger avec vos investissements au Congo, vous qui pleurez à chaque fin du mois parce que le locataire n'a pas payé ou un membre de famille a utilisé l'argent des loyers, vous qui avez confié la gestion de vos biens aux amis ou aux membres des familles qui ne savent pas combien vous avez souffert pour en avoir, vous qui à chaque fin du mois recevez des explications au lait des loyers, même vous qui êtes au Congo mais n'avez pas le temps de gérer vos biens, ne vous tracassez plus. Glicom est là pour pallier à cette situation. Gestion locale des investissements des Congolais d'outre-mer, Glicom en sigle. Nous gérons vos biens comme si vous étiez sur place ou comme si vous le faisiez vous-même. Avec un personnel qualifié et expérimenté, Glicom collecte vos loyers à temps réel, assure l'entretien de vos immeubles, vous accompagne dans l'achat et la construction de maisons en toute transparence. Aussi, pour éviter des conflits au sein de la même famille, confiez la gestion du bien commun à Glicom pour un partage équitable et équilibré à tous les héritiers. Pour plus d'informations, visitez www.glicom.solution ou appelez au plus 243 97 94 12 145. Papa, maman, Ndeko, yomotofani na mikili ya bapaya, to oza awana Congo, yomoto locataire ayokisa pasi poza mosika, kolela esili. Na Glicom, kimia na motema. To everyone under the sound of my voice, I want to remind you that God loves you, that God cares for you, that God is in control. The enemy wants to change you with fear and doubt, but the living God says that I have not given you a spirit of fear, I have given you a spirit of love and of peace and of a sound mind. Nothing can stop the will of God, not even the coronavirus. Hallelujah. In the heavens, on the ground, everything is subject to live forever. Forever you will be the Lamb of God on the throne, because you
you accepted to die at the cross for me. I wanna praise you, my God, you who redeemed me for God. I adore you because you're worthy of all praise. I came to adore you. I came to celebrate you. You are worthy to be praised. Jesus, King of glory. Oh yeah. Forever you will be the Lamb of God on the throne, the big winner who sits at the right hand of God.